Tobey ba finir sur Washington State. Ba maman ya Tacoma, ba fille ya Everett, ba fille ya Federal Way, Kent, na bino ba na Sitak, ba fille ya Kanoana, ou ba skola 3 fois par jour na kata hiver. Tobey bino nion so boya, tete kabelo nde makambo. Aye na kata Washington State. Oyo nani okoleka te mama yende makambo. O ngana lingaka suki ya maboko. O ngana lingaka suki ya arabe. Mama bino ne tozo boya. Mi bala maboko makasi wana o bayibi ko sombela basi kabelo te bino ne na 2021 tozo boya. Bino ba fio o lingaka kabelo. Kabelo nde yango mama. Et la qualité, j'étais Tete Kabelo, yende makambu, tokos nits na film.